En fait, nazalaki kuna sujet te, directement parquet. Et puis bayeli nga ni convocation ni mandat d'amener. Banda otamba na dossier moko babenga yango avis de recherche. Donc na avis de recherche wana, en fait, bapiégeaki nga, apporté nga plainte, babi selon ye ayebaki adresse na nga te. Il se fait que baoluka nga na avis de recherche comme criminel. Ex-femme ya le monsieur, est-ce que heure obengaki ye, likambo ekweleli yo na maboko to okomelaki ye, agissement ezalaki na ndenge nini? Explique biso. Arépondanga nga insolemment. Oh. Na nyonso oyo osalaki mpona koluka kodéfendre? Ye alobi yo aza na besoin badéfense na nga te. Wana ex-femme na ye Priska abi aza na baposa nango te? Abi na besoin badéfense na yo te. Oh. Nga so azalaki ndeko no yo, okolobela nga bongo na TV, nga nalobeli yo ndenge. Et puis nga te, mobali na yo oyo bozalaka na ye, moto abimisi bapropos na ye. Awa obengaki, arépondaki yo bongo parce que osengaki ye abakisela yo mbongo nde bakatelaki yo montant yango, epesaki ye kanda, arépondaki yo bongo ndenge alingaki arépondre yo. Ezalaki mpona mbongo te? Tania, mbongo nini? Soki mbongo te, nasenga Princesse te, na osenga ye pwani? Osenga ye pourquoi? Princesse aleki na nga, na osenga ye, na osenga Aida baleki na nga? Mpo Princesse azali mpe capable ya kokende akotisi carte nde na mire, apesi nga $200. Ata Cardozo. So na obenge mponaki osenge mbongo pourquoi? Ngai abengaki nasenge mbongo te. Babele oyo epesaki ekanda, obengi ye mpo oyebisa ye mobali no akangisi nga, ex no. Ngai nabikaka ke ex na yo, tala boye, jamais. Mais barima wana eza ya lokuta. Na baconversation, ngai nakobengi te mpo nasenge mbongo, impossible. Arépondre ye solama, atali te bolamu osalelaka ye na émission oyo papa abengaki yo. Abosani le monde, l'ingratitude est condamnable. Abosani nakomata lokola Virginie Manganga nde alobe popole, ngai amemai mpe na bamutuka na ngai. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makemba e bayibinga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo, tuni osala nini? Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki équipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunu na bato agence ya telefone, biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi, yo na mamideko na yo lokola bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5, entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi. Bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Vamos embora, vamos embora. Pangilomba kwa Nzambe yandika na ebima vya ngwoso epangiambe lufuvango mwalebisola. Vamos embora, vamwe ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu. Munalulelo lwankule munalonganga, munalulelo lwankule munalonganga iswema wolowo ma wolowo ma wolowo ma ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, munalulelo lwankule. Merci beaucoup, merci na balandi ya mboka, merci na bakongomani banso bisika ezomi bino, nalingi bino mingi, na continue kolinga bino mpo bino bozalaka ya 10, bino bozalaka ya Neymar, bino bozalaka ya Tai. Merci na bakongomani botalaka biso na limemia, tokɔtaka na bandako na bino sans problème, sans hésitation. Boyambaka biso mpenza, ezalaka plaisir ya partager na bino parce que soki bino te, balobaka Nzambe likolo, ba diaspora boza na se. Yango tozalaka mingimingi soki toza na baactualité ya koloba, soki toza na makambo ya kosolola, toyaka mingimingi liboso na bino na baetando. Bokommentaka, topartageaka na bino, ezalaka mpenza limemia mpe botosi, ezalaka mpenza esengo ya kopartage makambo oyo etalisami mpenza. Merci na mbote na nga bisika ozwami, Nelo Itela oyo aza nsima ya bilili, merci na yo. Merci na bato nyonso batalaka nga lokola Aurélie Lubaki, lokola Cynthia Bokinika, lokola Glamour de Tai, lokola ya Edo Muzamba l'intouchable, lokola Yves Yourself Papa Nazu, Yves Yourself Papa Nazu moninga. Donc de gros bisous là où tu es. Bato nyonso bazalaka na biso, Tata Mabedi aza ye moko te, naza na Baresi Baza, mais c'est les journalistes. Après parquet, après boloko, kolala mo un jour, toyebi te eloko nini elekanaki, mais bamurmure eyaki mwa makambo ebele. Mais lokola naza na ye awa, tokosolola mpenza, tokosolola. Bayebi bacomédien presque atiki Baresi Baza na ntango ya pasi, na ntango ya kolela, na ntango ya prison. Asundoli moninga oyo moninga alukaki azwa défense na ye, oyo moninga alukaki akotela ye. Mais lokola nazanga moko te, bato ebele mpe balobi ya Baresi kutu alingaki asala lokola minimiser Priska na émission wana, alukaki asala lokola abokela Priska bajeton. Bato balobi na ndenge na bango, moto na moto apesi version na ye. Na live oyo nasalaki, bozalaki mpenza ebele. Mais lokola naza na ye moko awa, Nelo, ofungolelanga cha na ngai, tosolola na ndeko Barezi Baza, monsieur le journaliste Barezi Baza, bonsoir. Bonsoir Tania Mabedi, bonsoir na bato nyonso balingaka 10 ye moko akomaka Taille de Glamour, voilà. Taille de Glamour. Et voilà, donc bakoki mpe kokendekende ma ye te. Atikala toujours. Donc voilà, c'est un plaisir ya koya na Congo mobimba. Awa ezalaka ndako na biso et puis tosentraidaka entre nous, tobwakanaka bamikate mikate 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 pour que biso tu tolia, toluka totya mwamba pour que tolia ensemble. Donc naza wana, tosolola mpenza. Merci beaucoup Barezi Baza, tosolola mpenza na makambo oyo etalisami. Boni santé, ça va? Ouais, ça va par la grâce de Dieu, sauf que kosuna grippe déranger parce que place nazalaki solo eleki na bangungi. Solo. Donc solo ya masuba na ya bakaka et tout. Donc yo oyebi, toyebani déjà, tokokaka mpenza saleté te. Place bosoto ezali, esalaka mpenza bien te. Osentir que ozo aspire yango, ozo respire yango à tout moment. Et puis na un jour apambe bo bato basalaka ba une semaine, c'est kokobela malade ebele parce que bango moko na kati babi eza na bato mosusu bazala kuna, bana basi akoti, abimi kuna, abelaka bainfection pendant 3 mois, esilaka te. Ameli baantibiotique ya ndenge na ndenge, esilaka te. Tania, eza place ya pasi. Déjà Bible elobi to Bible te, mokili kaka. En fait, moto déjà soki amemi yo na leseka lokola abomi yo. Ozomona ata kolala un jour, je te dis, j'ai pas pu dormir. Otaka otiki mbetu na yo, peut-être olaka na bacondition moko boye bien établi, mais okie kuna, bazwi à pied levé et puis bakangi yo na nzala. Obandaki kosomba biloko ya kolia et puis baye bakangi yo bongo, ça fait très mal. Nanga kokanisa yango te, Nzambe kaka, voilà. Merci beaucoup Barezi. Okokokanisa yango te, betela biso mwa lisolo oyo mwa moke baotala biso. Nga nasalaki direct le même jour wana, bato balobi na ngai, bapesi baversion na bango mo ebele. Bato bazalaki mpenza étonné, bato: "Ah, mais Barezi azalaka makambo ya baproblème te, qu'est-ce qui s'est passé?" Koyoka ndeko Barezi azalaki na sous-ciat, akomi na parquet. Relate biso mwa likambo yango, ezalaki ndenge nini? En fait, nazalaki kuna sous-ciat te, directement parquet. Et puis bayeli nga ni convocation ni mandat d'amener. Banda otama na dossier moko babenga yango avis de recherche. Donc na avis de recherche wana, en fait bapiégeaki nga. Babi moto apporté nga plainte, il se fait que le monsieur, hein, on entend komona. Autant komona te, c'est pas important, bato bayebi déjà. Bato bayebi. Apporté nga plainte, babi selon ye ayebaki adresse na nga te. Il se fait que baoluka nga na avis de recherche comme criminel. Oh. Donc parce que baavis de recherche wana ezalaka, donc bayebi yo te, place nyonso bakutana, bamoni elongi yeyo, mama bazwi yo. Bayeba fi moko abenga na Poto oyo aza na besoin na animele bango mariage ya mama ya bango le 26 juin, ofutisaka combien? Napesi mpe montant. Oh, ok, d'accord. Naotindelo petit frère na nga aya apesa yo avance ya mbongo et puis le jour J bosilisa. Abi ok, pas de problème. Nakiti, je crois c'était le jeudi, nakiti pour que nasomba, ezalaki ba 12 heures, toke déjà ba 13 heures. Nakiti mpo nasomba à manger. Le garçon abengi nga: allo, nabengi de la part neti napesa exemple ya madame Tania, pour que ah, bien, ok, madame Tania, ok. Napesa puis itinéraire et tout et tout. Letanga naosala commande ya babiloko wana, nasisa, abengi nga lisusu, abi nazomona te. Nga natombo siko loboko, nga abi ngai oyo directement namona 4 personnes baye baentoure nga, nayepa ye opusana. Na fille yango? Te, aza mwa mobali. Mwa abi azalaka na poto. Donc nde ezalaka mwasi aza na poto, mais donc ekuyi mobali te, yaya na leki. En fait sikoyo bazofetele soki anniversaire ya mama na bango. Abi ah bon, bokangi nga o tozokenda nga, bokenda nga, boza banani? Bose présente te. Tozokenda o kaka bandi sikoyo osala neti babrutalize nga, ndenge mpe nazwi na filme mpo na bi ah bo so eza enlèvement, so eza nini. Leta mpe nabenga bato, bandeko na nga bayaka et tout, nde natindi bango na biboke kobenga nao bapolicier ya commune mpo ke baya baidentifie bango. Ka bapolicier baye, nde na bibotika komemanga kwa moyibi, nde totamboli na bango inde ti kuna. Nde à partir ya commune nde baye koprésente papier na bango ya koloba ke naza na avis de recherche, procureur a signé biloko moko ya bongo. Mais déjà na ndenge ya logique, bazwi yo, baresi baza bazwaki yo esika bazwaki yo. Voilà. Bazwi yo wana, ntango moto oyo ye mpe apusanaki, oyo babandaki kobenga yo, azalaki mpe wana sur place? Azalaki. Sikoyo ye alobaki nini? Ke ye azalaki mpe moto ya nini? Moto ya le monsieur wana, ya écurie na bango. Donc bajoue ka na jeu. Bajoue ka na jeu wana mpo baluka. Abimi leki ya fille wana ya poto. Peut-être fille yango mpe azalaka ne mpe soit mpe na Kine. Biso azalaka ne mpe ka awa. Peut-être, voilà. Mais numéro ka ya poto ya ba +33 biloko moko ya bongo et tout et tout. Donc voilà ce qui a fait que et par après nakomi na commissariat, nde bazwi nga, bamemi nga ntina parquet. Bakomema na parquet, bayeli yo mandat d'amener te, mandat d'arrêt te, eloko te, avis de recherche lokola moyibi, lokola soki nani, eyebani motuna makolo te. Directement awa okomi na parquet, okomi na parquet, bobandi sikoyo, babandi kointerroge yo. Bainterroge nga: oyebi monsieur X? Nga bien. Est ce que osalela bango émission na titre na yo, na miniature na yo olobi ke babalana et tout et tout, est ce que oza bapreuve? Nga bino mwasi moko apostaki na baréseaux sociaux na ye. Biso yo tomonaka actualité moko eye na réseaux sociaux, tolobela ye bafrère Mike, tolobela ye bapasteur Moïse, ya bango baye nango carrément. Tokoloba parce que mobali abalaka fille moko ya comédienne et tout et tout, eyaka nongo bafamille na ye moko babengaka nga mpo nasala émission. Nakenda kuna luka mobali, nalakisa bango émission, basupplianga, baboya nakota émission, nakotisa te. Nazwa même pas 50 $ ni 100 $ ni 20 $, nasomba ata carburant, natika. Mais na comprendre te, babengaki nga mpe nasala émission, babi nalongola émission, nalongoli. Mais par après bazwi susu, baporte nga plainte et tout et tout. Mais na ndenge ya procédure, papa Elombe ayaki, beaucoup du respect na ye, président Elombe ayaki? Po ye nde aza avocat na nga. Voilà, président Elombe moto ayaki wana, beaucoup du respect à lui, avec son fils aussi, maître Bob Sukari. Bango nde bazali baavocat na nga, na Raphaël Walukonka, président, beaucoup du respect. Voilà, président na biso ya Union des journalistes du web. Bayaki wana, babi soki banga bacompliqué mpe dossier, monsieur angaka koya, parce que baportaka moto plainte bongo te. Jamais moto awa na poto akokangisa moto na Congo na ndenge aloyenge bongo. Faki procureur na bango akomela procureur na biso. Ale procureur na biso, bango baluka adresse na nga pour que baluka nga et tout et tout, toluka tosamba. Et puis ngaki esenga confrontation ngai na ye boye fara fara. Ifalaki ya futa billet aya Congo pour que ngai na ye tosamba boye. Mais ntango ayebana soit eza na magistrat, soki mpe ayebana na magistrat, soki mpe ayebana na, je ne sais pas, bake nango kaka. Yobi mpe Congo ye, mais magouille eza kaka, esila kaka te. Ozomona magouille ezali nango kaka toujours na justice yango. Déjà moto soki déjà ye koplaide plainte na ye, bapesaki kaka 90 % ya raison. Biso bato tozalaka lokola baaccusé, mwaka baolingaka à tout prix bacondamne yo. Donc c'était un peu ça. Mais gloire à Dieu, susu ya ye monsieur azalaki kaka nakende prison. Nzela nanu, baresi baza awa, bokomi na parquet, babandi koyebisa yo makambo ke olobaki oyo. Excuse, aza na grippe. Oyebi kaka kote ya place autaki, ezalaki vraiment kitoko, vraiment mingi te. Balobi osalaki émission, basengaki yo, lomesi asengaki yo olongola émission, abengaki yo. Tania abengaki nga, tosoki mpe l'amiable, nazwi, na longoli. Et puis bato batalaka biso, ata moto asali émission, bomona bato loka baimbécile te, bolongolisaka bato baémission na balongi. Normalement. Ozomona nga nazwi, nasokoli, nalati elamba na nga, so nakende otourne émission ngo wapi, natie carburant na nga, nafuteli cameraman na nga transport. Natie connexion mpona diffuse mission oyo eza na fingi te, parce que biso ngai na verifiaka baémission nyonso avant na diffuse yango. Nafingaka te, nalobaka babêtises te sur bato, mais bino bokóma na bodace na bacourage ya oyo olongolisa bato émission na lolenge. So nalongolaki émission, c'est parce que tosolola à l'amiable. Lokola bandeko. Tosololi na longoli, mais bozwi bojouer nga je kizengi. Na moi je dis seulement Nzambe afuta bango. Soki anga baréseau, nalongola makolo na nga oyo te ya mikuse na ye, atie epa na bango mpona alakisa bango video ya baparent na ye nde badénigraka ye na ex femme na ye oyo asali. Moi ebimaka mpona motu nyonso, mabele ezalaka mpona motu nyonso, mai oyo tozomela oyo eza mpona bato nyonso. Donc tokotala kaka kala te. Okomi na parquet, bavandisi mais heure nini? Donc nakoma déjà presque retard, 14 heures, et puis tokuta magistrat ngo asambisa bato mosusu ti papa Elomba ayaka. Papa Elomba azalaki mosika na banjili kuna. Ti akomaka. Ti akomaka kalamu yango et tout, makambo ezalaki ebele. Et Dieu merci, nayebana ye mpe na baprocureur ozomona, parce que mboko fo ozalaka na relation. Nandimi su teke ye nde aza na kozwa su courage to abali mpona ata mpe so likambo ne yesu na ndenge ya réseaux sociaux, as'assurer ke na olobela yango, na oloba. Obanga te ke balalisaki? Nani? Obanga ye te, le monsieur? Ye nani? Ye Nzambe? Kasi ye moto azwi avandi so place apasi, alingaki okende prison. M'en fous. Bona prison kutu, Sara Tola kuta kota prison, abima te. Akoma so na succès. Ebongo sikoyo prison nde baboma motu ya motu yo nde elobaka baboma ye. Ah là, ça va, mais bino boti liberté d'expression, naza kati ya pouvoir na mon Jacki Ndala auta okota prison, abimi te. Mais Baresi Baza, ye alingaki, le monsieur alingaki okende prison, alingaki okende prison mpo émission wana osalaki. Ça fait combien de mois mpo baya kokanga yo? Eza ko mois te, émission ezalaki kaka ya basemaine. Ya basemaine. Ezali, je crois, une semaine et demie. So eloko nini epusaki mpo daya bosololaki dans l'amiable, makambo eleki déjà bien, bon? Abi voilà, il paraît ex femme na ye wana ya comédienne abengaki, afingifingi na baaudio, aliya ayoki kanda, ayokanisanga. Oh, donc ex femme na ye oyo na ndeko Priska afingifingi ye wana, etali makambo na bango ya bolingo, mais na kanda wana, malgré ebisaki olongola émission, aye quand même kokangisa yo. Amilakisa kaka ti, tu sais, lelo na mokili oyo moto to akoma na mwa baorgueil tanya na olakisa oyo soki na prouve kaka mpo na émission mpe nasalaki, bandosaka bamenace du genre oyo nakokangisa oyo etunga bi wana nani na mboka mpo oyokangisanga. Soki asepese kaka ti anga na nani azwi mwa 500 $ na maola, asalela so mpe asomela ata bana emiliki, so asala nini, aya apesaka nse lokola ngai na kokufa so mpe ndeni. Parce que Dieu est bon, koyeba mpe kosolola. Nazalaki mpe na baavocat na ngai mpe ya makasi mpo baye batali likambo ngaku mpo na ngai. Si ça dépendait que de moi, nakoya kofanda kuna, babaloli dossier, balokoti. Bozalaki na pouvoir wana? Si. Ah bon? Oui, et puis eza soka mpe nangi na porter plainte, ye so aniati kaka Congo ka a bango na porter plainte sikoyo pa procureur numéro 1 ere oyo netaka makoka na rapport, bakozwa ye mpe mamo, mais otali kaka. Papa Elombe apesi conseil, alobi non, tu dois laisser et tout et tout, bwakisa et tout et tout et tout. Bato nyonso baobenge baleka ti baobenge te. Nga nasala badirect, nalobi papa limbisa. Kasi te. Babi ofingaki, odekonaki mabe, olobaki ba n'importe quoi sur vie na ye, azosala vie na ye, akoma déjà marié. Faka te apekisa mwasi na ye aposte bafoto. So mwasi na postaka te, ngai na ngai nayeba ndeni ke ya komobima na la fille. Mais babalana, babota, bakoma bakoko, babima basuki ya pembe. Balobi na kati ya parquet kuna nyonso, tout le monde azalaki alerte. Bato nyonso bayebaki ke bakangi Baresi mpona likambo songolo pakala. Mais ex femme ya le monsieur, est ce que ere obengaki ye, likambo ekweleli yo na maboko to okomelaki ye, agissement ezalaki na nde nini? Explique biso. Arépondanga insolemment. Oh, na nyonso oyo osalaki mpona koluka kodéfendre? Ye alobi yo aza na besoin badéfense na nga te. Wana ex femme na ye Priska abi aza na baposa nango te? Abi na besoin badéfense na yo te. Oh. Nga so nazalaki ndeko no yo, okolobela nga bongo na TV? Nga nalobeli yo ndenge, et puis nga te, mobali na yo oyo bozalaka na ye moto abimisi bapropos na ye, nda tie baaudio ye moko, ngai te. Mobali naloba ye no nini? So na kindumba, so mpe ndenge nini, soki ndenge bamama wana bosani mpe kutu. Arépondre insolemment, atali te bolamu osalelaka ye na émission oyo papa abengaki yo. Abosani le monde, l'ingratitude est condamnable. Abosani nakoma ta lokola Virginie Manganga nde alobi popole, ngai amemai mpe na bamutuka na ngai, toke mpe feti boye, aire eleki. Omemi ye mpe? Wana baseri naza wana na Bandali na long fait, toke feti ya Debora Bombole na Ma Campagne, je crois. Te bakitambo kota cimetière, naleki Bandale, naki otike tie epa na ye na Limete, nakenda kotika ye ya ba plusieurs fois mpe na carburant na nga oyo apesanga ata 10 $ te. Nasepela na langage wana te. E bacamarade nyonso bazalaka na bango wana nyonso basepela na bango na langage wana ya ye te. Ah bon? Abi pourquoi orgueil ya bongo? Mpo bato asolaka na bango wana, peut-être bakomi kokangama na mwa lelo peut-être bazala siko bato na ngai ya bakala, mpo eza ba am mosusu babetelanga mpe boye, nga mo nafandi mpe nayoki. Et puis batongaka nga mpe su na tournage ya mwasi moko wana, abia nazwi mpo nasalela ye mpe émission, mais na regretaki. Oh, alobi ozwi mpo osalelaki ye mpe émission? Wana yaya mosusu, yaya mosusu ka ya maboke. Ya maboke mpe alobi ozwi mpo osalelaki émission? Nasalaki émission ya ye na mobali na ye. Oh, sikoyo awa obengi ye, otombeli te bongo, sino te bozalaka bien, bosololaka bien, odefenda ye, esalaki yo ndenge nini? Nangayaki ye kaka. Et puis kaka nabengaki ye te mpo na nini nini awa na ye, oyokaki babi ye nde afingaki ex na ye yango, ex nazwi kanda etu. Peut-être ngai nabengaki na sens kaka kolobelaki: ah, mais ngai mu nafingi yo, soki okangisa, kangisa ndenge apoka oki okangisa bareza bato. Tanya mutu soki azalaki ata mabe 99 fois, maso asala ata bolamu moko, bolamu ezipaka mabe. Bolamu ezipaka mabe, oui. Ocomprend, Tanya? Ngai na ntango wana, belle famille na yo, banga bazala belle famille na présent, basalelaka baémission, bafinga ngai moyibi, badénigra ngai oyo ngai nalia 30 $ na bango. Est ce que ngai nde naza boye, nakozanga 30 $? Ngabi oyo bino bodéplace ngai, normalement biso tokende na baconférence de presse, olongwe ndako no, fo bapia ocoupage comme il se doit. Ndenge tosalaka. Mais bazongiselanga mbongo te. Ye na mobali na ye oyo bazalaki ensemble, bafanda na mbetu wana, ofutela na Kimbangu, soki na Kasavubu wana kote bazwa babisa boma, ezalaki kaka merci, merci. Mais quand elle a eu l'audace de me répondre comme ça, je regrette. Et puis na raye. Babe ezalaki mpe na bacomédien mosusu bakosepeza. Mafu, ata so basepeli, bayaka bahypocrite. Et puis nayebi bango. Oyebi bango? Oui, babonanga mpe na ndako na bango, nakenda kolia te. Bao bazalaka nanga vrai, totikala kaka na bango mpe baolinganga kaka toujours. Kamwana ebimaki, bacomédien ebele babisaka barési yo mpena ozalaka monsieur journaliste ya mature, mposo ezalaki l'autre là. L'autre là ndenge Lekechu? Nayebi te, nataka kombo. Bino. So ezalaki l'autre là, mais kaka diffusé, mais yo mpenza olakisi kozalaka ya biso, olakisi. Mais soki kaka bato wana baloba mpe bon, quelques uns mpe mosusu bozu botourne nga le dos, olakisi mpenza ozalaka mature, odiffuse te etu mpo l'autre là yalingaka babezange kaka tiango, mais yo boyi mpenza. L'autre là naka Lekechu. Ngai natangi koma motu te, tani ozomona. Mais lelo oyo bato mosusu bofandi, bofongo bambanga na bino mpona koloba fiantre, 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 non. Mais biyo ozalaka mingi mingi na bato ya théâtre, ndeni likambo bango ka bato ozala na bango ebele baosepelaki mutuka makala eya mpo okende. Makala wana bahypocrite, bao bazalaki vrai nanga sincèrement, Tanya, batikali nanga bien correct. Ebele mpena babengai ngai, nazwaki bapele ya bato mpena baka vrai oyo mpe bacontribuaki mpena abimisi babi combien kuna mpo basenganga 1500 $. Ok, 1500. Oui. Hey, ndeko nani oza makambo, eh? Yebisaka sikoyo ebele ya 1500. Ozwi yango wapi? YouTube ezosala no malamu te. Ola. Ebele bon. Basengi yo 1500, bato mpe bacontribuaki, bato. Si 1500, toyo deba, toyosuka na 700 $ et tout. Sikoyo bato mpe babimisaki bambongo na bango mpe na bapoche oyo babakisaki, bacomédien mosusu mpe bazali, bamosusu mpe bapesaki babika kotanga nokombo na nga te, kotanga nokombo na biso te. Ozomona, eza bato mpena baportako à cœur oyo balingaka basala yango hypocrisie te. Mais ya bahypocrite, surtout yaya mwasi asalela oyo émission na mobali no te, ya likambo ye na réseaux sociaux. Bino sikoyo bolingaka tosala ndeni na analyse yango? Nasalaki, nafinga yo te, nazali kaka église au milieu du village. Et puis ya mwasi, yo oyebi nga bien, tosambela no mpe église moko. Yaya mwasi. Na regrete. So yo na mobali no bobenganga na pe conférence na bano, mona bobando obenganga bo amerde nga yango, naboya na nga oyamba, nasala ye mabe te, na respectaka oyo, na respectaka mobali no jusqu'à présent. Ngaka atinda nga ta voice na nga, natanga peut-être so nakimaki appel. Mais oyo ofandi na bato na tournage, merci na papa Serge Mwembo na mama Pati Melanga, bazalaki na tournage wana, mais baloba ata ni A ni B. Mais bango nyonso batikali baloba. Le reste, mutu to azali na tournage ya yaya na mwasi. Aloba. Oloba. Bakangisa barezi wana. Bato babengaka yo déjà hypocrite. Pourquoi est-ce que ongisi biso bato ya ndako oyo toyebi yo, toya confirme ke ozalaka mpenza hypocrite? Eswi nga, nasepeli nango te. Yo obengaka nga mpe osengaka nga mpe bandako ya tournage, nalukelako mpe ya moko, napesi mpe ndako po ya mwasi. Mais esimbi te. Likopa na bino, tosambela église moko, ata so tobetelango pasteur Marcelo, osepela nango te. Mais balobi na yo awa obengaki, arépondaki yo bongo parce que osengaki ye abakisela yo mbongo, nde bakatelaki yo montant, yango epesaki ye kanda, arépondaki yo bongo ndenge alingaki arépondre yo. Ezalaki mpona mbongo te? Tania, mbongo nini? Soki mbongo te, nasenga princesse te, na osenga ye pwani. Oh, osenga princesse te? Osenga princesse aleki na nga, na osenga ye pwani. Na osenga ye pourquoi? Princesse aleki na nga, na osenga ye, na osenga Aida baleki na nga, mpo princesse azali mpe capable ya kokende akotisi carte nde na mire, apesi nga $200. Ata Cardozo. So na obenge mponaki osenge mbongo pourquoi? Ngai abengaki nasenge mbongo te. Babele oyo epesaki ekanda, obengi ye mpo oyebisa ye mobali no akangisi nga, ex no. Ngai nabikaka ex na yo, tala boye, jamais. Mais barima wana eza ya lokuta. Na baconversation, ngai nakobengi te mpo nasengi mbongo, impossible. Nakendaki kotikela mutuka na ngai, nasenga na ngai mbongo te. Mais kama mutuka baresi okendaki otikatika ye, osenga eloko te. Nasenga eloko te. Mpona bando ozwa ye sere na nga, so peut-être nakomi na etabo naloba boye, c'est parce que nazwaki regret ya makasi. Bato nyonso baregretaki nango. Même bato nyonso azalaka na bango, oyo bacamarade na ye basololaka, oyo macopine, to bango tout baza na regret. Bandima ye te agir bongo. Babi bandosola mpe na ndeko na comédienne moko, so mpe master nyonso, ndeni aotinanga baconversation bango nyonso, ndenge bacapture et tout, ndenge aotina bacapture na nga kuna. Ayebi so ata émission. Asabote mpenza ke oza eloko te, lipapa. Mais bolamu na nga kaka nde ecrie nga, alongolaka makolo na ngai, nayaka na ndako na bango mpo nalakisa ye video kaka nga wana, kaka ngai motu ezalaka heure eleki tardive, nazwi naki natiki ye aller retour Congo oyo carburant ekoma mpasi, carburant emate, ekoma mbongo. Motu nyonso ya voiture, eza bato ya Poto, eza bato ya Kinshasa, moto acontredire nga te, mpo mona moto mpenza akendaka adepose moninga ti liboso ya ndako na oseka, alingi yo, aconsidéraka carburant yaka mpasi. Natanga nakozala, naza na mwa mbongo na ngai, nasomba ya mwa 10 litre na ngai, nayebi ke na kotambolela yango bacourse, naki otika yo déjà voiture econsomme. Et puis ngai nalingaka climatiseur. Bato nyonso bamataka motuka na ngai bayebi ke climatiseur ezalaka toujours au top 5 sur 5. Climatiseur déjà econsommaka. Nga nakenda kotika yo na osengi eloko te, mpo oza sœur na nga. Mais omoni, ah te, baresi te, mais tama nga alakisa mpe orgueil, ye pako mistart niveau bamams, ye mpe odimat te, nga mpe na star. Nga mpe naza. Yaya, basikisa baninga baosala baCD ebele bazala te. Na sous-estime nanga bato ya YouTube te, mpo bato ba YouTube mpe ebele baza kaka bato na nga mpe. Ozomona baya koza mpe moto ya YouTube, mais faut respecter aussi les gars qui ont vécu. Ozala te baminene moko ezala limité na mwa respect mpe ya bandeko. Mais mpo nini bato balobaki osalelaki émission Baresi Baza? Pourquoi seulement bato nasalaki naosala direct, bato baocommenter, bato baobenga? Pourquoi bato balobaki osalelaki presque émission mc, yango presque agir bongo vers yo? Osali lokola ozochrétien ye, ozosala mama. Chrétien te, au contraire, nga na émission kuna défenda ye. Nga nako chrétien te. Bato nde bon, omoni Tania nde toleka boye, moto na moto acomprendre ndenge na ye. Nga nakokota na compréhension ya Tania te, mpo yo comprendre ndenge mwana Lekechu carrément. Tania acomprendre ndenge na ye, Lekechu acomprendre ndenge na ye, c'est comme ça. Nga nakosalela jamais moto émission, surtout que tosololaka bien. Moi je dis presque, moi je la considère comme ma sœur, elle n'était pas mon ennemi. Soki azalaki kaka individu ke tosolola bien te, na ngai nazwa émission wana oyo belle famille bayambaka nga wana, mpo après bakali akenda oyamba bango na clé boye, ekotisa plus de 100 000 vues. 100 000 et quelques. Yebisanga siko, plus de 100 000 disu befuta combien? Afuta tumbutumba kitoko. Ah, siko yebisa nga, na boya yango mpona une certaine personne moko boso toza na affinité te, toyebani, na respectaka ye, arespectaka nga, mais akoma na point moko peut-être adéraille yango wana, fana azongiseli nga, nakosalele jamais émission. Et puis aya tokutani na matanga baornela baprincesse ya kokola bango, nayebisi ye: tala kuna asalaki déjà émission, tala, tala boye, nazwi Cardozo, tofandi na ye, nayokisi yo baaudio. Cardozo abi: ah mais garçon aza mabe, akoloba makambo boye mpenza. Nga bia déjà nasalelaki yango, ayebisaka mpe abaza boma moto wana, ye la comédienne boma moto, yo oza motu na ngai etu kosalela so émission te. Eleki soki masolo ya Jonas ayibi video na nga, ati asalela yango susu analyse kuna, ali ebeti susu, azwi video na nga, akotisi yango na kati, esali so mbutu mbutu. Ali soki ayoki kanda, abengi mobali, afingi ye. Excuse, baye kokangisa nga, ali bino bozwi kosepele nango. Non, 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 nasala émission te, nasala émission nga nde towana quel problème? Mais déjà koyoka balangage na ye wana, eza lokola motu moko azalaki na kanda na yo, lokola motu moko asepele te mama osala. Eyeba ye, tala oyo ya poso ya meme na motema ya nkoi. Oh, bongo. Ya poso ya meme. Motema ya nkoi. Surtout yaya na maboke emataka. Otangi. Ah. Oh là là, tokimona biso na suka ya likambo yango vraiment Barezi Baza, mais na ndeko mobali ndenge osalaki émission nde alingaka atia na prison, mais je vois que ata likambo ne eye ndenge nini, faut fandaka silence po yo déjà komi na boîte noire. Opesi kombo monsieur Subasma. Ah, Nene apesaki kombo moko nabosani yango. Nene otuna Nene. Apesaki kombo moko ya kitoko mpenza. Azwa mpena kombo wana. Mais boso asiliki. Apekisa nde mwasi na ye atika biposta posta po ata azo aposte wapi toyeba. Babino epesi bino mpasi mpo amemi mwasi ne poto. Epesaka mpasi nga na ndeko ne. Bayoka mpasi bandeko ne oyo abanda otemela bana posi kaka mwasi wana banda ogangaganga. Ye na motema mpasi. Bonga na ndeko ne. Nga na mongala. Nga na mongala te. Makila bangala eza awa te na poso oyo. Nga naza mokongo. Muoyo sikoyo oyebisanga makila ya bangala na poso eza te, nayoka mpasi ya nini? Ngai na ndeko na ye, ameme poto, babota, babala, babonga, basala oyo bakosala, yanga nini? Ni ndeko ya mwasi ni ndeko ya mobali, babala na babota. Merci beaucoup Barezi Baza, très bien parlé. Na likambo ya pasi oyo biso nyonso totelemaki, tolobaki non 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 non. Bokotia moninga esika pasi te mbala moko. Bino nyonso mabedi bozalaki ebele vraiment, balekechu, bato basoutenaka, bamoura, bamania, banene, bafivete, batendresse. Dekonaki kutu mabe. Natali yango te, bayebisaka Yvette Kalombo, baza vraiment ebele, Debora Bonga na mosika, Grâce Numbi, Carmel Odia ya Seta. Voilà, bayaki mpenza de 23h à minuit, bayaki kotala ntina kati ya parquet na bangungi wana, Rémi, baza vraiment ebele, Demer Nyangi, baza vraiment ebele, bato nyonso basoutenir yanga vraiment de près ou de loin, mama Igete Kamazi, Julio Monamputu, mon papouche, Ziko Lengo, bamasta nanga ebele oyo mpenza basoutenir ngai wana. Merci na bino vraiment. Baneymar mpe na mosika bakosala balive et tout, esalaki mpenza bien. Bato bayaki de près, Darnel Mwantote, Jael Show, bato bayaki mpenza ebele oyo basoutenir nga, Batabite Nzombo, Bashi ya Decarré, 5 lam Bikila, bato bayaki mpenza ebele oyo. Babi video mozosala, je suis menacé, bato baoseka Barezi nini, je suis menacé. Baabonné nanga mpe ya TikTok, merci beaucoup. Video ya kuna yo tiango après ya nabimi, ok, fana michel yango avant ya naza kuna, nayebaki te, idée ezalaki te. Idée ezalaki te, donc via bastar ezalaka bongo. Lance kutu mama direct, faut direct elongwaka te. Nayebi so via bastar ezalaka bongo, mosala oyo tosalaka esengaka mwa barisque ya métier. Lelo kutu toyoka tokoma na baambition politique, toyoka badaniel Safu bakanga bango, bamike moke baya. Yo risque kaka. Torisque kaka, et puis esalaka mpe kaka bien, mwa kombo mpe emati lisusu, ekendaka bongo. Eza yango place ya pasi mpo bato bayaki mpenza mvuluba poso nabimaki te. Midala Taylor, merci beaucoup mpo bayeba kokɔta miniature, merci beaucoup. Donc merci. Et puis bato mpenza baabonné, bafanatique oyo balingaka nga, imagine toi nazalaki kuna, malgré tout banga batiaka place ya salité, nafutaki mbongo mpo batiaka place moko eza mwa. Donc basabote yo quoi. Batiaka place oyo ya banie wana na biso, nangi nakota boye, kota bakulu na yo, yoka mpe kulu nana yaka tokobeta, toyoka mosuku na ye mpenza aza viande tamatama, donc a viande na bango. Baka basala makambo masomo kuna. Kuna balongolaka bilamba, bazwi batie kota nia kuna, yoka so, yoka so, babimisi yo, okomisi ko camarade na bango. Mpona obeli. Na mwa mpe babeti yo, omona bango bapanzi batesticule. Bozo kosuka wapi? Yebisanga. Bapanzi biloko ya nzoto, olingi kosuka wapi mwana? Temple du plaisir oyo opanza yango boye nde bayofandisanga. Temple nini? Temple du plaisir. Bapanza yango kaka boye. Ekende ofele nde bayofandisa place ya bien yango, omoni que à tout moment na bando komama na bino mpo kuna so okotisi otika téléphone, mais ngai natianga place ya bien oyo eza ke ocommuniquer mpo renfort eya rapidement, mpo so ezalaki kaka kuna, bato baoyeba te fo basala nini. Vendredi carré ya mpona kende nake te, namoni mpenza balive osalaki, bato bazokota ebele, et puis bato balingaka nga mpenza, merci. Mais nabungisaki mpe mbongo na nga, bato ya mao boyoka, botieli nga mwa code ekosala nga bien mpo naza na bapasi. Bapasi mpenza. Nazo préparé na voyage, naza déjà na visa na nga ya Paris, nazoluka mbongo ya billet. Ada na visa no? Nazoluka mbongo ya billet. Donc mbongo nakende kaka, nake kopema, nake kozwa basoin mpo fo baexamen malaria, baexamen microbiolese. Merci beaucoup, Baresi Baza, monsieur le journaliste. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Nayebi ke bato nyonso batali biso na ndeko na biso oyo asalaka théâtre, tolingi ko mingi, mais côté wana obeti mpenza kitoko te. Tanya, nazalaka na problème na ye te, ndeko mwasi. Tokutani mpe na fête ya Gesho na abude ndenge mpe na bude ye. Obude nga mpe na bude. Toke bongo, mais nazalaka na problème. Te, balobi ekomi likambo oyo ekomi mwa mingi na matanga Mélodie. Bayaya mikolo bazalaki wana, batie bango kaka micro, mbala moko babandi kopete, babandi kochrétien. Biso toyebi te, on dirait baguerre froide mwa moke moke. Baya na biso bazalaka yango vers biso, mais basekisaka biso, mais tozalaka na bango bien. Te, wana bahypocrite, bao bazalaka mpe vrai. So bomoni ke bosolisa motu te na place, bozalaka na baguerre froide oyo biso toyebi te. Otiki noka motu, oyebisi motu carrément ke je t'aime pas, nalingako te, mosika mosika koyede biso. Oyebaki ozosolisa motu, ozosekaka motu, mais na kati ya motema na ye alingi yo te. Ça fait mal. Nde baza ebele baya hypo na yo mpe. Garçon wana ozalaka songisongi ya théâtre mpenza, wana oza songisongi ya ndenge asolo esopi yo, tiaka mwasi to mobali, songisongi, hypocrite. Oh, makambo eza. Merci. Tokomi na biso na suka. Bato nyonso batali biso, nalingi bino mingi, na continue kolinga bino. Merci, merci na bato oyo nyonso. Na besoin ya caméra, nazobeta sete, na besoin ya caméra. Oyo nyonso amonani alingi asombela 10 caméra, nazobeta sete, j'ai besoin de caméra. Caméra na ngai ezoplante yango, ezoboya, ezokangama, ezozongisa, ezokita. Naza na besoin. Caméra, besoin machine. Donc caméra, trépied, machine, na besoin nyonso. Équipe nyonso. Équipe nyonso, boyoka mawa te. Nasengi mawa, mawa, bokanga mawa, botindelanga matériel ekoyede nga mpo botalaka 10, bomonaka 10 na image moko. Boyebi biso tolingaka tobima bamétise, oyebi ezalaka vraiment bien. Tokomi na biso na suka. Bokommente, bopartage, bolike. Soki Nzambe abateli biso, tokokutana mbala ya nsima. On vous dit déjà bye bye. Bye bye. Wamusimbora, wamusimbora, pangilomba kwa Nzambe yandike na ebima kya ngosolo epangyambe lufuvango mwalebisola vamusimbora vamwe ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu munalulelo lwankule munalonganga munalulelo lwankule munalonganga iswema wolongo ma wolongo ma wolongo ma ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu ya ya Yesu munalulelo lwankule munalonganga munalulelo lwankule munalonganga iswema wolongo ma wolongo ma eh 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 wolongo ma. Bana banzambi tuyimbiranga, yimbira fumu yiswe. Bana banzambi yimbere, yimbiranga yebe, yimbiranga mono mono. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire.